Voilà, bonjour à vous très chers téléspectateurs, fidèles abonnés de Congo sur cette télévision. C'est bel et bien moi, Souleymane Konde des Passeports Rouges, une fois de plus devant vous. Batouming Bomi Tuni Bolobi, mais oh, soyez le bosson de Bissaya, Ayara Bayara Tom Suzu. Na ba confrère, na ba concert, mais hier soyez mo bossé que mamba minene paysali. Donc, il y a le long à les sous devant vous. C'est pour une analyse, pour nous mettre le solo, pour nous informer, bino pour nous recevoir, ça bino toujours. Quand nous allons dans le cadre, quand nous avons un bon état qui est là, yango quoi. Donc voilà, lelo pena na liboso na bino pona ko informer bino pe ko betela bino lisolo. Donc nana vraiment na besoin to solo là. Biso ngana bino balanda Congo Source TV to solo là. Donc elongo ensemble ka ndingi zala. Mais avant na banda lisolo nanga ya lelo, n'en profiter pour en pesa bambote na boss, je reste Mboni, moté ma Karine Mboni mère double depuis 001 USA donc na Texas Dallas wana na pismino bambote. Je vois aussi Trésor Batanga na moni pe bongo Chiringi Mbimote Masara Kateko na moni pe bongo Diego Muntu mon jumeau Diego Muntu mon jumeau depuis 0033 na moni pe bongo ma Francine et Fatouma donc maman présidente bambote na bino yango wana. Et sans oublier aussi Patrick Igor Chou non na peso bambote donc bobi bientôt to na mabela kini awa donc par rapport donc erozwa ya ke mali ya ke somo lisona biso lelo ezabo. Et donc to moni ba vidéo circulait na internet o esalemi et pas star na biso ya mboka. Donc na yebite sona bengi star mondial ou star national ou international, to il faut que star on dit comment na ba catégorie. Donc voilà, to moni star na biso mboka Tatiana Cruz azo se plaindre azo la liboso à caméra. Il paraîtrait parce que yé mon a confirmé donc bakanga qui et pas basoda bakanga ki et pas basoda siko eloko o etinda ki bakanga et pas basoda eza nini bolanda bandeko na lisolo ya boy ya bon après c'était plus ici là le pendant de la presse congolaise aux après mon boss je reste mboni est-ce qu'aux après. Donc voilà bino tout bovanda ce que bolanda lisolo eloko nini sali bakanga Tatiana Cruz ya bino mo boyebi Tatiana Cruz ndazarani elateli na ba façon ni mo boye o isala recte so bat ba moni balo batie wana Tatiana Cruz parce que chaque personne na vie a une façon d'être na mutu na mutu a na ndenge na azalela o so bat ba moni balo batie wana passeport rouge te wana c'était plus bisila te wana Tatiana Cruz wana ribochulo parce que batu tout so balaki ndenge moko. Donc elngeza soutina te parce que monotonie bino mo moni pe boyebi que et l'autre c'est kokani zaraso elengi pena trote. Donc voilà, Tatiana Cruz gana mesana ne la teline wana ne zaleli na ye façon d'être na ye ba makamna sala ka batik na ye bataka na ye et tout. Tatiana Cruz a lati karana la taka culotte mukuse bino mo bebi ba genre ba culotte wana o Tatiana Cruz a lata culotte mukuse pena oyoko etika rasima libanda wana. En plus e babwaka lisusu kata fumba o babenga luka la folie. Babwaka lisulu luka la folie likolo babwaki kata fumba likolo ya Tatiana Cruz pa bwaka mika libosa portail na wana na mbinza na pigeon azobwaka mo ba photo azobwaka mo ba pose azobwaka mo ba photo bino mo boyebi kandi Tatiana Cruz azaresi pa bwaki manzaka na maboko lokwa ibu lokola pena sirène basoda pe ba le karaté bango wana pe bazoleka bazoya na jeep Tatiana Cruz pe kangaka na ba photo ya basoda ba yeba lokoti Tatiana Cruz na jeep wo place bozabi no so bozongisa wo na jeep wo ya Tatiana Cruz abani komi tuna. Elle se demande mais comment vous pouvez m'arrêter comme ça sans raison ni interpellation ni elo mo boy. Donc bozu bokangi nga ramba mo boy à la hâte bokangi nga mbala mo bozu nga bomeminga so disons bino basoda so ya pire et yo ça la pe que non Tatiana Cruz abundi en tant que moi si ayo bima. Mais dans la vidéo à salaki alobi que bakangi akekuna akomi na bureau na bango eloko oyo esalaki ke bakanga ye alobi bayebise ke non ezali habillement na ye alati mabe azo inciter population na nini boye. Maintenant ce que selon va dire à Tatiana Cruz alobi ke non ena mambo ebele na Congo na mboka na biso oyo esenga ke
basoda bamema intervention na bango na kati me basala yango te eza kaka te ke non habillement ya Tatiana Cruz so achange yango nde esalaka te baproblème oyo towana ngo na Congo ya minene echange esila to misusu elongwa non Jakoko sikoyo nga mpe na ye oloba boye parce que nga mpe passeport rouge nazanga mamba oloba te bino mo boyebi nazanga yo bakisa te nazanga mpe olongola te bino mo boyebi nga siko na yo bakisa boye ingénieur NK Pro na yo bakisa boye quand tu es une star to boy toza star mais eza te ke bastar nyonso tu nde ifo bolanda lolenge to ezaleli ya bastar na biso oyo bakala mamboka libanda na États-Unis na bafrance na banini tout baculture eza différent okoki no kolanda ezaleli wana to okoki kolanda bamakambo wana mais il faut quand même oyebaki te limite no eza wapi parce que Tatiana Cruz nayebi te so bato bacontredire nga nayebi te so ezala na bato na bandako oyo bacontredire nga Tatiana Cruz nanu de 1 habillement na ye ere nango descend main ere moko pena aexagéraka osentir ke te moi so alati bilamba mais nayebi te habillement pena yango te pena oyo yoki kotambolela na babalabala na banzela nayebi te soki atambolaka bongo to asukaka liboso porte kokanga bafoto mais ce que désormais bato mpe bolata bongo bo bandosa akeba mpo ata liboso porte osuki wana bakomi okangela yango rebo chulo keba mpo na mondre prochaine cible eza nde yo omoni Tatiana Cruz vraiment kotala habillement na ye accoutrement na ye era vraiment décent te c'est pas trop décent eza digne d'une femme africaine te parce que tokomi olanda mingi culture ya libanda alors tobosana ke culture eza différent baculture eza différent donc tokeseni mpena na nyonso tokoki olanda me eza à 100% te non namona te Cindy abwakami na kilote moko ya mokuse non namona te Cindy Leker abwakami na eloko moko boye libumu etikali libanda non namona te pourquoi kaka bino nayebi te non namona te Cindy alati kilote moko atiki ndamba lisoko libanda non namona na nga te mais bino kaka Tatiana Cruz rebo na banayi lisusu na bana mike misusu babimba Anita Mwarabu nayebi te kistar yango ya bino ata kutu Nicki Minaj yango na ndako alata apema nini te oh yaya bino moko molanda ba Nicki Minaj banani bayebisi bino kuna na États-Unis bakangela so mutu alati sexy bakangela yango te kuna tambola na kaleson tambola mutakala etala yoyo nde mutu koyeba na sexe na oh bino siko boye bomemi culture na anakin awa na Congo na Afrique boni bosala ndeti genre est-ce que bino d'abord mona ata kutu meje 30 ans est-ce que d'abord mona meje 30 lati lo bino bolata wana ata bino moko ya omoni ke bino pambo komo dépasser ba borne bo dépasser ba limite non puisque Cindy Leker na lata na bongo alati pantalon na ermo alati liputa ermo alati pe robe abombi pe maboko abombi pe makolo abombi mipende parce que nga non namona nanga Cindy na mipenda Cindy libanda te nayebi te si je me trompe mais nga non namona mipenda Cindy libanda te banda na botama non namona mipenda Cindy libanda te nayebi te siko so elongolaki ndamba ki star to yango nde moto esalaka te Cindy aza star te to eloko nini nango elekana wana na kati moi je comprends pas du tout wesh je comprends pas po bino bozala wana kaka onde boyela musique te parce que balobaka kindumba babomba yango bakamoufla yango na eloko moko boye bino ndere bosala kindumba me bokamoufla yango sikoyo na musique omona bosala kindumba me bokamoufla yango sikoyo na musique yaya atako bosa pe kindumba me bosala yango kitoko wesh oh Tatiana change accoutrement na yo oh comprendre bien sûr aux stars mais Cindy Leker pas star mais je trente pas star so pe totali kutu boye na koyemba kutu Cindy Leker aleki na musika oh comprendre so totali pe boye pe na makambu pe na mbongo pe na banini bo Cindy Leker aleki yo mais ce que pour ina sala mambana nyonso tete pourquoi ga bino et ça sonne et ça passe et ça sonne et ça passe maintenant ce qu'on tande bakangi yo exactement que non ba yebi yo te mais ba parce que ba yebi yo très bien pour star ou apenza star pour ngana ka clean wa star mokile yebi yo ata ko to banze mono na YouTube ezwaka na ngote osuka non na mona place obeta 1 million de vues te kana nzembo sala ya Marie Misamu yemta pio chance
obéi certainement 1 million de vues, 1 million de vues. Pour nga na mona na nga yote, banze monono so bimisi o tozongela. Ebeti 1 million te e comité. Nzembo mususu uto bimisa soki nzembo ni na wana e komi kutu 1 million te. Revient soki revient. E komi 1 million te. Banze mono mususu bimisa bizamba ebetati. E yo kanate zairo ningisa ti. Meka yo wana nde mutu olinga o s'exposer tellement ce que musique au sale simba to lebite na mekano ki ndumba mususu ezwa ya musique isoko sala ngo ça non bien mais la moni peut faire rigolo on dira ba ki si rebo yo pourquoi récupérer faire encadrer yo parce que rebo tu dois pas faire rigolo ando beta ba millions de vues rebo kutu moi mukie abandi musique so total bien na sima na o po yo c'est robimisi nzembo o ya les hommes mibali moi rebo yo kana non te wana reba zo yo kana non te omoni n'habite so batu bola nanga bo comprendre ezateka que non accoutrement habillement okoko zana touche habillement no mobo ya accoutrement no mobo en tant que star pour influencer batu mais si ko dépasser limite te ko dépasser limite te pour ezala te pour net biso pe batu ba boye pe to ya pour net nga kutuko nzamba mu comprendre ngam na créer mu comprendre mu comprendre to vanda na eto la ngam na créer mu comprendre pour atolo bela mambo na nzela so na botelo mu comprendre pour net na minute na botelo mu comprendre tatiana oza star mi pesa respect mi pesa kilo na nzoto bino mo ka bolo bakate lobi no zala maman lobi no zala femme au foyer lobi no zala boy mais si ko femme au foyer maman ngo bo se respectate na kilelo après lobi sko er bana na bino ba botama ba image ba photo ba image ba photo wana ezaki mpona yo tatiana nazongi sikoyo mpa basoda na biso ya mboka na bibino mpe on dirait bwaka na manque à faire parce que elobi nango mpe tatiana cruz yango nataki mpe mingi parce que moi je suis au milieu nakotela motu te nataki mpe mingi nataki trop bino mpena bozwi na bino booleka bomoni pa moto atemine liboso ya lopangu na ye place avandaka quel que soit la tenue, soit la tenue, la pyjama ou robe de nuit, babi malango libanda te, ya. Mais elle est devant chez elle. Elle est devant chez elle. Et ça que non. Oh, à Saleni, elle est devant chez elle. Ana droit ya hotel ma yokanga ba photo liboso na ye. Peso nga tatana cross no kangisa bino no poursuivre bino pona nini oyo. Comportement vandaliste. Wana eza ndeti bosali éruption na kati ya ndako ya mutu. Sans mandat, sans eloko bozwi bomemi mutu, bo malmené mutu. So nga tatana na poursuivre bino parce que ezalaka te. Ezalaka te. Bon mema mutu na loyenge bongo en plus aza star azo mérité quand même respect. A star on mérité respect. Ba respect nyon surtout azo mérité ngo. Quel que soit loko ya sala kazo méritant bon na comprendre te ana ndenge na biso awa na Congo to respecta ba star na biso te to mona er bakanga papa na biso ko lomide ba mema on dirait kutuko batu bayoka banzembo neta ba mema likolo on dirait que tout ça ni nyango apprenez à respecter nos stars parce que toi la rana bango moko apprenez à les respecter j'espère que batu bola nanga bo comprendre. J'espère bien tout beau comprendre de quoi je veux parler. Et le ballon master c'était plus ici là. Tout ça émission na lingala parce que ba diaspora ba eu français té. Yo bon on a ba diaspora. Ya. Donc voilà. Tatiana, oza star pena et l'autre que l'on star toi que baxelo qui star et ça n'en va bien monter. Okoki olata non ndenge sindi le cœur à latara. Okoki olata non ndenge MG30 à latara. Preuve que tu ndenge olata nde ba Cardi B balata wana. Si lelo ozara Tatiana non okoma pe Cardi B te. Nano okoma pe Nicki Minaj te. Pe okoma ka ngote. Po ba Nicki Minaj bobeta ba milliards de views yo ata 1 million de views beta on a passe. Non pe na ka ona sangwa 1 million te. Oyo ka vous comprendre. Non za no tien pour ça bien. Hein? Ça bien, calme, ça qui sont comme maquillage. Au rejoint la musique na yo et simba nango.
Et à que non, bando landa, via pressé, te aya. Via pressé, au sous kamabe. Et si banango ke no malembe. Si au moins appelé comme une tombe boité. Tatana cause bon bête lo mo bochelo mo boiko. Et zupena 1 million de vues au forcé et l'autre côté. Au morning. Et à que non dengo là tawana parce que y en a battu muso ya atali accoutrement na tala billet no ba mo bae. Ba mo bae yo. Alembi yo ba mo dégoûté na yo. À partir quand il y a accoutrement non que eza mabe et c'est pélicité. Ezoate. Oh. Ezoate maquillage donc Tatiana change ton accoutrement, change ta façon de faire et bakiselo ba mamsusu. Et bakiselo ba mamsusu. Au contraire que tu ba mangambo yo bulaka wana eza spécial et non spécialité. Et non spécialité. Tant musu pe ba soda na bato batinde bango est-ce que yo yebi bosko so basala ki yo mabe. Est-ce que yo yebi parce que ba star tout ba na bato balinga bango na bato balinga bango te. Omoni siko so ezaki ba soda o ba uti na ngamba bato balinga kote siko soki basala ki yo mabe. Parce que wana yo komaki à leur portée, tu étais à leur portée. Ozaki à la portée na bango. Omoni. Donc changer accoutrement na haut, sindi le cœur et l'ongolake l'oroté l'ongolake qui sindi te l'ongolake qui starté. Et l'ongolake ba millions de vues à na YouTube te et l'ongolake te que non musique ne yo kana monde entier tina poto tina kini tina partout. Faut comprendre. C'est un peu ça. Donc voilà, c'était un peu ça, les solos na ningena kabolana bino bandeko balandi ya Congo sur cette TV. Donc voilà, to comme na biso na suka. Na pesi bino merci, na confiance oyo bozo témoigner biso tous les jours. Donc merci pe na boss je reste mboni moté ma Karine mboni mère double. Merci na yo ingénieur NK d'être là. Donc Moussala toujours qui tourne bozo ngabo donc c'est grâce à lui. Merci pe na Trésor Batanga, na moni pe bongo Chiringi bi moté ma Sara Kateko. Donc batutu bolinganga, tous mes amis, toute ma famille, je vous dis merci beaucoup. Donc voilà. Voilà, continuez de vous abonner. Oh, ponayo, oh, ezambala bosso, ya tomber sur une de nos vidéos na chaîne. Ya Congo Source TV, s'abonner et activer cloche de notification na yo et ça biso bien et aider biso pe bon partager mes émissions na biso massivement. Donc ya ngo penane mutu et ça la ke bon continuer ko mona ngali bosso na bino, bon continuer donc kozwa ngande bozo zonga boy donc et ça la kitoko et ça la bien. Donc quant à moi je vous dis bye bye, retrouvons-nous à la prochaine. Bisous, bye.